Mais yo na mbasu ozotambola nini? Nabi mbasu yango ya kindoki, obi nazoka na okanda nde na boye. Oh. Nzambe, nayoka kanda. Moto azwi atie na site na ye, soki ye moto abwakelanga mbasu bien, ana mposa nakufa, ayebaka ngai na famille. Bon. Donc ndenge eza na lokola ye azwi foto na ngai, atiango na site na ye mpo azwa visibilité, bateka, ateka baimage, azwa mbongo. Nazotianga na mbasu wana, ayebaka na kopoursuivre ye ti place akolinga tokoma, mpo azwi permission apatielanga foto ngai na watambola banvi, bato babenganga, babisangaki nango mpenza ya mbasu. Azoluka bomengo na nsima motu na nga biengi, donc akeba na ye. Akomona ngunani yango. Mama Epela, na ndenge ya réalité, mai eningana pamba te. Ah, mai eningana pamba te. Yo omonaka nini? Oyo apiaka na kanda te, nayoka na okanda mpo te eza makanda te. Omona. Lelo bacomédien tobetaka lingala facile, après bapesa biso bajeep. Bajeep. Babi mikolo toza na saison, babi un peu de mouvement, eloko. Ai. Match nyonso. En tout cas, bino tout basi, voilà. Alaka. Voilà, donc bomoni déjà affiche yango, c'est-à-dire baartiste nyonso to baza awa bakufa yango. Lelo bazoraisonne bango, bazobeta match mpona kokanisa baartiste tout ya comédie oyo bakufa. Boza tellement ebele, ezalaka na www.com, c'est-à-dire boza ebele de la nation: Tonton Banda, Papigende, Merlin Pao, Grâce Tenika la reine et Paola Schengen, Maman la Prince, Chancel Mbemba, efaki ozala bo Papi Kader aza tribi. Eza makambo moko boye kaka bafaifaka kozwanga baimage oyo. Biso na 3W tolobaka ebele te, tolobaka avec action. Olenga nalobaloba, nakolakisa bino image. Nga na bino tokutana na suka. Boyebi kaka manager na nga Ebi Akimbe, Ange Akimbe, le grand jogo na yo. Lisusu moto oyo nalingaka mingimingi, oyo natangaka kombo, babengaka bongo Juliano R Kamel Jili Mekatol Mima wetu Bela Linganga. Tala lelo oyo ndenge nazoloba, ezalaka boye. Flabel Wini, oza tellement ebele oyo bolingaka kotala www.cleboa.com. Tokutani na suka kitoko. Bonjour Papa Sonzo. Bonjour. Tomoni yo lelo awa na kati ya terrain ya Ekanka na Yolo. Nayebi te eza di ya kwa lelo oye na terrain awa. Bon, toza na cérémonie na biso, biso baartiste comédien. Toza na kosepela moke, peut-être na poko ezala makambo mosusu. Sikoyo bato bamona yo kala, monde entier batunaka Papa Sonzo akenda wapi? Poso tozali na ye, tozongela masolo na biso ya théâtre. Toleka na groupe Salongo chaque mercredi à 21h30. Toza na biso, Nzambe aza kobatela biso na. Ok, merci beaucoup papa. Ok, merci. Voilà vieux Chaba oyo toyebi, Moscovite, moto bayebi Kolomo Moscovite oyo biso nyonso tu toyebi Kolo Moscovite. Boni santé? Oui, santé ça va. Ah, tomoni yo awa lelo parce que yo monanaka te, ozalaka un peu rare. Lelo tomoni yo na événement oyo ezoleka, oyo bozo raisonner bandeko na bino nyonso tu bakufa. Nayebi te impression na yo okoloba nini? Bon, impression nango eza bonne. Nasepeli na likanisi oyo JP Masamba azwaki ya koorganize eloko. Esali nga que plaisir parce que nauti komona mona lene ya Inga azali awa, comme azali mpe invité. Nasepeli nango, ça fait eloko moko ya malamu ya baninga. Toperde baninga baza ebele ya neti nga na groupe salon. Lelo na doyen ya groupe salon, donc bato na bandaka na bango na ebandeli presque batika biso. Nakolobaka peut-être Dolodolo moto atikali, Mabele aussi comme aza na Europe. Oyo tobanda na bango kala tel que bavie Mabaku, bakingo Mwambe, bamunoko, tobanda na bango mpenza na début, donc batika biso. Nakotanga mpenza ebele, mais na groupe Salongo je crois peut-être une vingtaine, y compris na initiateur, donc le fondateur ya groupe Salongo, Kitengesana. Na vraiment un frère à moi, Inga, oyo batika biso. Donc baza ebele, babebe bakili ya fuka, basanza, baseke, bakima mwambe, bamoi, bamandalala, bamoi. Donc vraiment baza ebele, donc presque une vingtaine oyo batika biso. La nde na obele na bino awa na 3W Club wa tolingaka vérité. Naboyaki na nga koloba makambo wana parce que nangaki nde mona meso. Mame Bella, ama bonjour. Mama bonsoir. Mais mame Bella, tomoni yo awa na kati ya terrain ya Nkaka na Yolo. Namoni yo mpe lokolo mpe Naopekisa bino mama, boyoka, naopekisa bino. Opekisa ndeni? Bato tu bayebi ke oza na mbasu, oza na mbasu, lokolo epasuki, ozokoka te, ozolela. So nalobi neti lunyalo areme ya moto wana comme exemple, donc ata photo na nga mbasu, so nabi lunyalo areme na ese nabi mabe. Après baloba wa biso bato ya théâtre tosala masumu. Donc wana eza projet mpo ngana kotali felo, donc akeba na ye mpo tokolandela ntina suka. Moto atindaki atya foto na ngai ayebaka nde tokende, amona teke miso eza na poto na kini ya te. Donc ndenge atiaki, bato bacommenter, baomona. Donc abimisa nga moto ya maladi te mpo ya kotraiter nga te. Soki aza na besoin bafuta ye mbongo, bakabela ye mbongo, site na ye ezala visibilité, c'est pas moi. Donc azala mpena mwa distance na nga, atika eloko aosala wana, aeffacer yango et puis asala commentaire oyo asalaki eza yango te. Mais mame Pela, na ndenge ya réalité, mai eningana na pamba te. Mai eningana na pamba te. Yo omonaka ndenge oyo apianga na kanda te, nayoka na okanda mpo te eza makanda te. Omona lelo ya jour touti marche ya bacomédien oyo nyonso bakufi. Donc na longwe banda marche, banda na Kingabwa na ye ti victoire na ye ti ana terrain Kanka, ye moto amemaka na babeki. Mais ekozala mpe ebandaki, mais na ebandeli balongoli. Ebandi nga mona mokili te, ifo yeba. Longwa yo bapakelako mbasu te. Soki moto anga aza na somo makolo ngai, atika na ye po makolo eza. Ama problème ya grave, parce que mame Pela azali bien makasi, tala lokolo. Delala moke, delala moke, seke lokolo wana nde mutala mwa problème. Eloko nini tozosala? Oza kosambrasana boleki na mwasi, otuti motu. Mindele na bana nango basukolaka milumbu na Okomi na boule na ye. Maneti lokola ntaba. Donc okomi na projet na ye. Projet te, akala mobali, akala mikili etubi yo. Mais ya Fodi, tomoni yo awa, yo mpo obeta bale. Obeta, obeta, obeta. Wapi nzoto? Bongo yo omoni awa likonki, omoni awa likonki. Bon, tobenga oyo na ndenge ya banini, rumo to nani? Te, ya Fredi na joueur kombo moko te, talinga te wana. Bango nde bango moko nde otuna ruma, alobi ye mbali. Bon, mama mbali oyo eyi likambo ya équipage. Loko. Eloko. Mikolo un peu de mouvement, eloko. Babi nde nini? Babi mikolo toa na système, babi un peu de mouvement, eloko. Ai, ok. Merci, allez, bye. Bye. Mbala boni mwana mama opesanga mode? Sentiment naza na yo. Mwana mama, capitaine l'équipe. Mame wapi kasusula? Wapi trésor? Kanga bango se. Iko trésor kutu. Ye méchant anakuya. Yo ndozo tutanga ya lisoko kasi okozonga. Nasa interview. Yaya, bango bayoka. Oh. Nazoyeba te na libumu oyo na mokusi oyo okobeta mpe okotya combien de bi lelo? Na ngai natya 17, nalongoli 10, nakotya 7. Ah. Sikoyo yo ozobetela ye maboko tandis que mama linga mpe aza kati ya terrain, yo obeta te. Konyokama te, nakobeta bale makasi. Bon. Donc ngai na bapio na otia ngai na capitaine équipe. Joel Kimwaki ya mwasi. Bai. Na susula. Bon. Oh, kulukuta papala. Kulukuta papala. Matampi mpe yeyo, matampi yeyo. En forme. Matampi. Hey, mama ye. Aïe. Qui a dit que babwakela ye mbasu? Wapi yango? Bandoki, yo ozoyoka te na likambo oyo nazopekisa yo. Zidane, koma moto yango ezaka nani yo? Koma moto yango ya site wana nani? Oyo asite ngai na image. Alobiki babwakele mbwa. Komone nani? Nao babino ke bayebana te, botya temene. Phénomène esobe, tomoni yo bien équipement, ozolalata oki obeta bale, nayebi te impression na yo mpona lelo. Biso osepeli makasi, fale aire moko ezalaka ata mwa boye, baretrouvaille ya boye, parce que ezalaka zalaka ekoma kozalaka zalaka, tosanganaka kaka te. Eloko noyo tobandaka koboya, tobanda kosanganaka kaka soki artiste moko akufi, soki boye. Mais cette fois-ci moi tosangani mpona quand même tosakana so ensemble, surtout lokola eza lisusu à l'occasion ya komémorie bandeko na biso oyo bazalaka mpe baartiste lokola biso, baza esu te, bakufa. Na initiative wana ya JP Masamba, vraiment eza eloko moko ya baimpression moko pena ya eza. Lelo bazela combien de buts? Parce que yo ozalaka danger na babi. Bon, so na tie moke, deux. Ah, ok. Merci beaucoup. Mambo yake matanga mwana. Bonjour maman. Tomoni yo mpe awa na Varese, nazoyeba te yo mpe lelo okobeta. Nga oui, nazobeta. Nazobeta mpo tokanisa bandeko na biso bakufa. Non, ezokipe te mwasi mobali beta. Eza kokipe te, parce que biso tu toza baartiste. Bon. Nde biso tobeta bo na bango, bato bakende kuna mpe baobeta. Ozo comprendre yango? Namoni naza na esengo lelo mpe naza na mawa, parce que nauti mpe kokufela lisusu mwana oyo yanga Claudine. Ah, toyebi, voilà. Claudine, yango namoni biso nyonso ifo tozala kuna, ozomona, fo tozala kuna, parce que artiste monene tu etu naboti ye nga artiste, nakolisi ye, lelo mpe akomi kosala mosala na nga, ozoka. Vraiment. Ah, papa Nsakala, bokufeli, mais côté mosusu esengo, mais bozo raisonner kaka bango bato batika bino. Tokanisa mpe kaka Claudine Pakodi ya na makambo, tokanisa azali mpe kaka moto. Balobi phrase: "Nous étions comme vous." Donc biso, bango bazali lokola biso, lobi lobi mpe biso mpe tokokɔta mpe na molongo wana. Yango wana lokola événement ebandaki déjà depuis année passée, tokokanisa yango. Yango lelo ekomi na conclusion yango, toconclure yango. Mais après avoir kosisa makambo ya lelo, Claudine mpe de ekobima vendredi, donc toza mpe na baréunion po toluka mpe tokunda ye mpe na ndenge malamu. Tozokanisa oyo ya lelo, mais lobi nango tokunda mpe mondenge na biso na ndenge ya Claudine. Ok, merci papa. Oyo eza première édition, oyo eza première édition, deuxième édition mpe. Sasa Coquette, nini? Ah, kimia ya boni. Amoni awa match eza ndeni? Match eza donc eza déjà carré, ça va, c'est bon. Match eza bien. Eza bien score ou bien na déroulement? Na score kutu bopola. Ah non, eh. Na score topola, omoni te président Eloma ya Tivare. Topola. Ochobi na banja. Photo. Oyo. Ozo continuer ofilme kamera ya okufa ba. Non, nde niko tomoni yo awa, tomoni yo awa, tomoni yo awa. Siko nayebi te oye koyemba to oye kobeta. Naye koyemba to naye kobeta? Naye kobeta. Ah. En tout cas, makofi to bale. Mabale. Makolo. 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 Nabandi kobenga benga benga benga. Auna. Mokonzi. Auna. Amoni mbokita mbama bimisi telefone. Auna. Non, mais oyo toyebi ke eza événement lelo bosali marche et puis bobeta bale kala mingi te na terrain kaka awa na Yolo. Sikoyo mwa impression na yo moke etake vie de loin. Tosali marche toyebeta bale, sikoyo impression ezali? Impression na yo kasi ndenge otamboli et puis na organisation ndenge Impression na eza ke match ya lelo bacomédien tobetala lingala facile, après bapesa biso bajeep. Bajeep bino bozwa baquel jeep nini? Tomoni awa na Yolo na terrain kanka, finalement toyeba nano eza di ya quoi? Bon, ya di ya manifestation moko ya ndeko na biso JP Masamba autaki Afrique du Sud aorganiser mpona mémoire, commémorer susu baartiste oyo batika biso quoi, babanda histoire, baoyo baye après, baoyo batika biso kaka en général. C'est-à-dire yango eza lelo journée na bango, bacréela yango journée, batiela yango mpe date mpo toka kofêter, mpo tokanisaka baye bakufa. Bakufa, il faut tokanisaka bango parce que bazalaki baêtre cher na biso. Ok, alors www.cleboa.com eza mpe awa, mais batrophée oyo bakopesa lelo, oza sûr ke bino mpe? Je pense pas batrophée, je ne pense pas. Eza kaka soit eza nini, journée oyo ezaka ya commémorer kaka baartiste oyo batika biso. Voilà, eza nango journée batrophée te, eza kino tobeta toa na loisir, mwa bale, après wana mwa médaille baéquipe ekogagner mpo tobeta na lingala facile, après wana mwa braille, kokanisaka baye batika biso. Bato mosusu babosana bosana bango, neti papa na biso Ebale Mondial, biso totala bango na te, totoka bana mike. Alors génération ya lelo bayebi bango te. Alors à travers eloko nde bato tozolamusa susu bango quoi, voilà. Ouais, ça va. Nabengi yo Shiko parce que vraiment face oyo bato bayebi yango te, bato bazokamwa oyo soki mpe nani, mais ngai nayebi ke eza Pululu. Mais na marche oyo botosala et puis bobeta bale, nayebi te mpo na yo mwa impression na yo. Na marche oyo tosali eza mpona kocommémorer kaka bandeko na biso baartiste oyo bawa, oyo batika biso kala. C'est-à-dire totamboli mpona kocélébrer journée ya lelo, etikali journée moko mondiale mpona biso bacongolais, baartiste na biso bakenda batika biso. Sous-titré tozalaka lokola bino na biso, tolobi lelo tokanisa mpe bango po bazalaka mpe neti biso, c'est-à-dire basala mambo biso tozosala yango. Tomonaki ke lelo bamakasi ya ekolo te. Fidèle atikala na naloba. Namoni mpenako tokoli na makambo yango, tolobelaka yango, tokanisa mpe bango. C'est-à-dire que biso nyonso toza bapassager na mokili oyo, moko na moko ajouaka rôle na ye na mokili oyo. Donc pas seulement rôle oyo Nzambe atinda biso tojoue na mokili, mais biso sikoyo toincarne lisusu barôle mosusu lisusu na mokili. Donc yango wana, yango tolobaki ke lelo tokolekisa yango boye te. Na makasi ya JP Masamba Production aréunir biso baartiste comédien mpona tokanisa bandeko na biso bakenda oyo bakufa, e koloba lisusu que leurs âmes reposent en paix. Donc bazala toujours na paix bisika bazali, parce que toza toujours ensemble na bango. Biso nyonso toza baleki, soki na mboka wana bakutanaka un jour, babiso mpe nyonso tokoleka, tokokende toujours korejoindre bango place bazalaka. Donc journée ya lelo eza journée ya honneur. On se retrouve en famille, toza na ba président poudre de chasse, ba président vue de loin, septième bagarre. Donc toza ebele ebele ebele. Na JP Masamba ye moko, na JP Masamba motu lokola joueur ya kike. Donc toza ebele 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 ebele. Alati orange na bien, basola na Ibenge. Ibenge baza na makaya oyo nababenga mikolo ya bwens, makaya mikolo babenge ya bwens. Donc président makaya babenge mikolo ya bwens. Toza ebele ya baartiste oyo na banotanga, donc na osisa te, toza ebele nyonso naka mpona commémorer journée ya lelo oyo babengaka keno tokanisa bango bazalaka mpe lokola biso. Oyo ngai eloko na comprendre te, ozolobela nga lokola oza artiste te, mais revivre bato bayebaka eza yo. Leur artiste comédien Fulu Lushiko oyo balingaka mingi, donc eza kaka artiste na bango oyo nasepelisa bango, oyo na déstressaka bango na batélévision, donc ya osamba ezali te. Déstresse bango. Match nyonso. Yo olobakisa nini? Océan, olobakisa nini? Fredi Akimbe, Akimbe Fredi, eloko na babakisaka, tosepeli mpena na journée oyo nde tokanisi bandeko na biso basala, bavieux na biso, bamama, bayaya oyo basala mosala oyo biso tosalaka théâtre. Donc mais souci na nga mpe regret na nga eza kaka soki ezalaki ke bamusicien babike tokanisa Lwambo, tokanisa Madilu, mais bamusicien basali eloko na bango ya bongo, mais omoni bacomédien ebele bake. Mais sikoyo namoni awa babi tokanisa babato wana, po ntango tosalaka théâtre na bamusicien basepelaka nango, et puis na biso na bamusicien tozalaka kaka na carte d'artiste moko kaka. Mais sikoyo awa nayebi te, otamboli mpenza, nayebi te soki omoni musicien moko, nayebi te ata ya orchestre Manzanza na quartier, nayebi te so omoni. Nga na mati kaka musicien. So okangama na point noir nde lelo oloba boye. Merci na bidelem tayebisa ngai Océan zongaki mpo makambo abi ekóma na Kini, malgré Fidele ndenge aza wana, ata na film na ye moko te, ata na nzonzingi na ye moko te abengaka nga. Wana sikoyo. Tokutanaka à l'occasion. Yoko mosenge awa. Tokutanaka bana Poto, tokutanaka à l'occasion. Depuis na ye so eza na bato babengaka nga na bafilm, président Chiko Pululu, monstre d'art. Mais azalaka mpe musicien. Eh, grand chanteur. Apeka musicien. Grand chanteur. Batika songolanga mpe toza bamusicien. Ah bon? Voilà, bino. Toye mpe kosoutenir bino. Boyemba nini? Bayeba o mwa moke na mwa makambo oyo nyonso asalaka. Neti eloko nazoloba mikolo oyo, nalobi boye: soki omoni moto na nzela bakangi zolo, atengamisi elongi, mosusu abebisi elongi, mosusu azobwaka soi, kokamwa te, yeba ke ayoki solo ya mokila ya ngombe epolaki na congélateur mpe babwaki na balabala. Bo raisonne place boke te. Nakanisi bamisusu bakanisi ndenge nalobaki moki, basukisi na ndenge mosusu, mais ezala bongo te. C'est bien moi, papa Océan, mon major, ndenge Siko Pulu alingaka kobenga ngai, ndenge mpe Fiston Saisai, mon président, ex président, patron de tous les comédiens, abengaka ngai. Benga na président, benga na président Fufudi. Poudre de chasse, Akimba alobi nabenga yo. Ntango tozoya awa, Akimbe Pululu alati polo nabi, mais polo oyo olati ezala ya poudre de chasse, polo ebimeli ye bazin. Tokomi koluka poudre de chasse, topesa ye o te ya Yandi Mosi, topesa Yandi Mosi, nzoka ezalaki polo ya Zidane. Donc basali polo ya monene, nzoka ezalaki ya Zidane, epa Pululu ebimi bazin. Dodo Micho, nini? Kitoko, tokos, Adolphe. Tomoni yo awa terrain kaka na Yolo, nazoyeba te base yango eza sur quoi. Base nango, jekozi mpe bainterview ebele na bato, eza bana Afrique basi mpe Masamba, bato mo ebele basanganaki mpona bato badaye, bato badaya, bacomédien na biso ebele, bavieux, bamaster, baleki badaya. Et puis ezali kaka kozalaka ya biso badaya eleki bongo, mais batelema bi te quand même, bato oyo basali trop na mboka. Jamais tokotika kaka kombo na bango eleka. Nde balamusi yango, ekomi association moko boye mpona bato badaya. Chaque mois oyo tobasala marche et puis bakobimisa batrophée, bakopesa bango to badaye, bapesi bafamille na bango, mpe balekaki ntina bafamille na bango, basoli na bato. Donc yango toza wana lelo, tosali marche, tobeta match kala te. Mardi nde jour ya mois de la femme, nde ezala baremise ya badiplôme na batrophée. Soka baimage bino tokozala prince, bozala wana bato bamona partout, bana poto, bana Ngola to baomona. En tout cas nga nasepeli na likanisi oyo, esali mpena bien, esali bien nde balamusi sikoyo mpena mémoire bamasi oyo to bakinga na bavieux. Donc Nzambe mpena apambola bango. Tolingi te moto so aya na nsima abebisa likanisi yango. Ezala bien, boyani bobakisa un plus mpo etombola yango, ezala mpona libela. Tolingi te komake bakabula yango. Oyo ozalaka na mikili, ozalaka wapi, ozala wapi, koya te ocrée mosusu te. Bosangana, nayebi ke banimero ya bato yango mpe epesama, bokutana, bosala pena bien. En tout cas tous les artistes oyo araisonnaka bien asepeli. Est ce que oza sûr ke bino mpe bajeune mpe bokozwa trophée? Ouais, moto lokola nga, trophée nabangela yango te. Nazwa zongo déjà, yoyebi batrophée, nga na nazanga trophée ndenge na ntango nga nabima na style nanga, ocomprendre? Tala mission ya na style na théâtre, naozanga na trophée ndenge jamais naozanga yango. Bazoyeba teke oyo. Nga mpo nazwaka zwaka yango. Tala bato ebele bakomi osala makambo na ngai. Beta nanuki misho, bayebaka eza yo. Bapeti na biso babimi boye, nayoki bobenge soki na eso na ye, babimi ebele naza na bana ebele, bamiso babimi na babela. Ata omoni nga te, omona petit moko aza kiyanke kimisio yango wana. Bon, d'origine nango mwa lisolo moke mpo bato balinga bayoka nde yo. Nde vo ya mabe bo lelo na atuka bino tu pasi vala alaka bazwaka mwa dimi wana vo ya bien. Toyebi na présidaki na mariage mo, je crois boka nde na oloba eti makambo eloko me baoyo tu balela misio, mwa contact, mwa nini, mwa WhatsApp, mwa Facebook, benga na 09 90 38 60 01, 09 90 38 60 01. Wana ata naloba bongo, nayebi ke ve na nga José Nzongo aosepela, Magloire Dinganga asepeli, Violette Dinganga, famille Dinganga bango tout. Nabosani te ya Manu Badu na kati ya France, nabosani te Bien Merci Mbokani ya biso moko ya mabele ya Marlène Tesa, nabosani te Chancel Mbemba, bino tu bave na nga José de Londres na mikili, masa na Igor 2 minutes, Hans Luzolo, la duchesse nanga Pita Meta, bacomédien tu baa na poto, baza ebele, Papi Michopo ebele na baoyo kuna ntangi te. Bave na nga Po Firenze, parfait de bonne odeur, bave na nga Gianni Verchache, esika boza bosangana mpe kuna kaka mpona masolo oyo esala bien. Oyo nabosani, nabosani te, mais boza ebele, bino tu bambote eyamba bino, bafan na nga, bacollègue ya théâtre, tout le monde. Kitoko. Yo, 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 yo. Olobi na o. Fondation Songaba, donc eza na royina na kini. Mais obeti banza ya dekole. Koloba te, mais il fallait qu'on embrouille situation ya alors. Voilà. Ozo comprendre, parce que eza journée na biso. Parce que mama ninga na ntango ngai nalobi obalanse bango. Mama linga mama alinga bota bana kitoko, papa etika bango. Mama alinga bota bana kitoko oyo bomona bango monde entier, banzonzinger e mélange mpe na koko na bango na mama na bango. Touti kobeta bana wana, esepelisa bana nga, nasepelisa mpe baye bakende, parce baye nyonso bakende, tozwa na bango, tobina na bango, tosakana na bango. Bongo nga mama alinga lovanda ndako mpo nasala nini? Wewe bomoni bino moko, nalakisi bango, namoni joueur ya niveau na nga te, yango nabimi na nga. Yango wana. Aozwa chip, aozwa chip. Biso kotokoki patata vewe tozwa. Oh. Esobe Messi. Esobe Messi. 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 Esobe Messi. Oh, yandi mosi na. Yandi mosi. Abulaima. Tokotala Abulaima abeta na kati. Bona hii kamba. Omoni toza boye, à part comédie, Dadi Likambala joueur, Esobe joueur, acteur nanga wana Gucci azobeta elo joueur, Lule joueur, Mbale Somba joueur. La blague te eza ke tete bebisi bango. Didi Akimbe. Didier Masuki, tomoni yo mpe awa esika moko na président. Nayebi te impression na yo lelo. Ouais, plaisir à trop, plaisir à trop, tosepela bacomédien bakobeta bale na tare kankar na yolo esa mwa elengi kua bomona bakoda nsakala bazida nzida sho bango bazali awa, donc vraiment plaisir à mingi. Ok, merci beaucoup. Ezalaka na www.cleboa.com. Otali match, otali ba ba interview, ba intervention ya bato, otali mpe que mama Epela aza na mbasu te, aza en bonne forme. C'est-à-dire il fallaki naloba na bino vérité, bato bolingaka théâtre boza ebele. Lorette, l'œuvre kitokolilo quoi, l'œuvre d'or. Et pourquoi pas na yo Paola Schengen, Merlin Bao, Eric Maindo, Bela Dinganga, Kovo VV Kaka, l'international, moninga bongo ya bienvenue. Mama Katia Ngala la Suédoise, Claude Ndombasi, Chancel Mbemba lisusu de la nation, Tonton Bandalome visible, Papi Kene, Chumanga ya chéri ya qualité, omoni ndenge makambo tout eleki. Bela Dinganga, Londres wana naloba na yo mima wetu faki ezalaka bongo. Bientôt bokozwa eloko ya Julien Motalatala, azalaki na mbasu mais azala na mbasu te, bandoki basuki kabamba. Nga na bino tokutani kaka na oyo elandi. Bye.